Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simon Poso Lubito, mobala pembe ntina lubano. Bafaux compte bakufi, bajalo mpe bakufi, bata madaila mpe basekwi, bata ya ria mpe basekwi, noka bakei na ipupa, noka ba, ya bakeli ya ipupa, noka bamakosite, noka baenzo lala lulala bonane. Nakoleka na oswete bino nyonso oyo kaka napesi ebandeli kaka lala lulala. Naye kaka koloba tobandi janvier, makambo ebandi. Bana mama, tala moto kobenga le 30, le 31, le premier na ndako na yo, okosutuka, okosutuka, okosutuka. Oyo nazobisa bino, tobandi deja, makambo ebandi deja. Nayebisaki bino tokokota na makambo mosusu ya buzoba. Otenga non non non, zala mayele. A partir le 25 si nayebisaki bino, zala mayele ti le 30. Oyebi okovandisa na ndako te, oyebi oyo okopesa biloko te, oyebi oyo aye koluka nini te. Ndeko na biso asuki, avandisi mbanda na ndako, mbanda ye kolia le 31 na ndako na ye. Mwana mbanda na ye mobali abota mwana aza na 14 ans, ayebaka te. Mwana na ye vacances le 25, le 24, le 25, le 26 azongi. Motema bato. Mwasi ayebi kaka mwana wana azobimaka mwana camarade. Ba, neti omoni ka nde ezaka camarade na ngai ya toyeba nini toko mwana wana abima mwana camarade. Camarade na ye oyo avandaka soki na province na Rennes, mwana na ye sikoyo bayaki pa asepelaki nzoka mwana na ye oyo abota mwasi ayeba te, mwana wana 14 ans. Mwana na pa avandi azwi mpe babiloko oyo te pesa mama, baza kopesa na mbote kopi se na se. Yaya moninga malamu aza Jésus de Nazareth oyo bomi mutu ti le 31 ndenge bayaki wana, mama abengisi nzoka mobali na ye abengisi mwasi na ye wana oyo babota na ye na ndako. Abengisi mobali mwasi nena na ndako, mwasi na oyo babota na ye, mwasi ya ndako ayebi ta signe te. Yaya na vie nayebisaka bino, fo ozalaka viso longo, talaka bien. Ndeko nazoyebisa bi yaya mobali no aza clair te, okangisa bato nyonso enemi 3 ans na leki na mwasi bosololaka te. Lelo moni nzoka mobali na ye wana camarade ya leki na ye, camarade leki na ye nzoka nani ya na camarade na ye wana babota na, na nani na, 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 na beau frère na ye. Abi tonto Simo tokomprenaka te, nga natekaka bilamba, nakendaka Dubai, nakendaka batikini. Beau frère mosusu aye kozwa biloko bateyi oyo azwaka ya basapa ezalaka bateyi ya grande sœur te. Lala lulala tekele bumba merci namoni. Abi noko Simo, noko bakei na ipupa. Abi noko Simo akomona zwi biloko bateya bilamba zozwa wana bateya yaya te. Nakotuna ya ozwaki biloko ote oh, abi na suki na nga oh, mosuki biloko wana azwaka azwela nzoka azwaka biloko wana mpe azwaka biloko wana akopesa camarade, camarade na ngai ya na bango. Abi yaya mwana yango mpe ngai nalinga mwana oyo camarade na ngai soki aye na ye mwana yango mpe nalingaki nzoka mwana mbanda yaya na biso camarade na ngai tovanda na mona mobali ya na bango wana te. Nzoka mobali ya na bango, mobali ya na biso, mobali wana nde oyo amonanaka te, nzoka mobali ya grande sœur ngadi e, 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 e. Abi yaya abomi grande sœur, grande sœur babomi ye te. Abi soko olobi kaka na grande sœur likambo mwasi mobali ayini yo, obi basi oyo azalaka kaka mobali azalaka mosantu asalaka mabe te, eh? Nzoka aza mutu. Abi yaya mais soki omona akozwa grande sœur alataka 42, ye ozwa ba 39, omona mosusu ba 40, oyo te 40 eyeki okoleka. Mais grande sœur alataka nzoka azozola nini ya nga mpe omona nakomi kotuna omona motu omona grande sœur atuni nga eloko namonaki kitoko mais yo ozwaki yango oyo te namonaki nanga te ngabi ah na kati ka ngabi oh oyo te alobaki atindelaki bandeko na ngabi oh mais biloko ya akoki kozwa ata biloko ya 300 ya nini mais ata olobi na grande sœur ya kondima na ye te. Ngai nayebi ka ekomaka nzoka biloko wana ekomaka te, ekendaka pa camarade na ngai grande sœur na bango. Soko olobi likambo mobali na ye bana mama ayini yo lelo suki wapi mbanda ye kolelo na ndako me abomi yo ti mwana mobali anasungi te. Tobandi kaka siko makambo so ya mabe mpe kaka boye. Abi yaya ba siko ntango bazalaki na ndako namoni kaka bafoto hey, toza na feti bino boye te. Abi siko namoni grande sœur eh, camarade ya grand, eh, grand eh, camarade ya, ya grand eh, camarade na ngai yaya na bango na ndako na na mwa mwana te amonaki mwana te amoni kaka oh, baza kosepela bazolia na baninga ah, acomprendre te ah, bongo siko camarade ya grande sœur akosala nini eh? abi ya mosusu bayebani abi namona yango kaka flou moto aye koteka lisolo wana cousine na bango baza camarade na, na fille wana abino eloko wana osali meme obotani tobimisa te me okoki kokóma ntina ndako te ya na babona ne ya mikolo kosimbisa moninga tushi boye olesi me akotela mpe poison te basi misu eteya bino omonaka elongi wana bien te oyebi yango mpe mobali no apresente yo kaka mokolo ya fete bayebi soki ote mwasi asongolo pakala na mwana songolo ondimi omoni osimbi touche balie vraimen na 14 12 te me biso bazo sikoyo na 14 mama mbanda ya kolielo na ndako abimisi na biloko azwi susu enveloppe ah, ya na koboma motu mwana mwasi nazwi kwa moto nde aye kosignale cousine na bango ntango azotinda bafoto bango ntango bakia o oh, bafoto nini ozotinda boye atuni abi oh, oyebi mwana mwasi oyo te camarade eh, bayaki na eh, mobali na nga bacamarade na ye abi mpo nini ozalaka mpe mayele boye te oh, camarade na yo te bomba nga mbanda na yo na mwana na ye wana oyo oh, olobaki ayeki mwana mbanda na yo etumba mwasi andimi te abi mbanda na yo aye kobenga fia yo koluka nini kuna obongo na sa esali nini bongo so nakie kuna oke kuna na ndako wana koluka nini ah, ya ndeko na biso aza na hôpital apikaki crise eh, asali apikaki crise akoya ana hôpital bandeko ni baza kuna abinoko simo mobali azomonana te mobali ake na ye na jivisi kofete nde tozoloba boye aza na fete na jivisi azofete na ye basi misu eteya bino mpo kosala mpe zoba makasi boye ndenge baza kopesa basi mobali no aza kle te mobali no abota ondimaka te oyo ayebisaka eloko te mwana 14 abimeli wapi yaya moto aza na ye moto moto aza na ye bana mama eteya bino keba na momo nde toso mama omoni elonga nyonso oyeba bien te tuna komema mpe moto na ndako na yo te aya koliela surtout mwasi faites attention na mwana mwasi na mwana mobali na ndako soki ozodute na eloko wana kokotisa te tala ndeko na biso ndenge asuki mbanda le na ndako na yo abimi mpe na biloko abimi mpe su na mbo aya na comprendre qu'il faut asalaka crise hmm. eza eloko moko apasi bandeko ah. héritier wata soso lembe mbuku ezalaki ya kobiba ah. depuis kipomba nyonso ezalaki ka makambo eh, eh, mama piero itela omoni makambo nalobaki tala ebandi kaka sikoyo eh, nzambe ndeko na biso wana mawa mobali abeti 14 na feta lelo oyeli nga mwana mwana mbanda oboti obombi mpe ozokosa mwana ya, ya camarade no ndenge bolinganaka asepelaki amona baninga nzoka mwana obota 14 ans eh, mobali anabomi mwana mwasi wana 14 ans e eh, mama didier lacoste mongongo abana kini fiso saisai epanza makita papi mboma tosoano après Hi! Hey, mama, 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 mama. Maestro Fabricas mm, métier noir omoni mabe yango ndenge ekoti Fally Ipupa papa na Keina Ipupa mm, avocate eh, eh, mama eh, yaya mabe sekotaki nana kondimela yo mobala kimi bonne année pardon.